Donc bato bakanisa nga nasala contre moto mpo nazala contre moto, yo bato basalelanga ba contre. Nakomi neti unité de mesure, donc eza rumba na tie esali ekomi unité de mesure ya barumba nyonso ezoyembama na komba don de Dieu. Tokokende na balokoso mo boye te. Je pourrais bien kobetela ye mpe nazwi mpe mbongo na tie na poche, mais professionnalisme ezosengaki vraiment balongola yo kuna na contrat moko boye mpo abulenga moto ya yambo ya okitisa bamerce ya okitisa bato oyo baye na batension ya likolo likolo. Kobima nango na aéroport ezalaki ba 1 heure, donc bato bazela yo depuis 16 heures ti heure wana, et cela prouve que balingi yo. Eza kindoki te, eza nango se kala te. Papa Shima apesaka na makambo robele na bonga. Kindoki ya butu ya makambo ya makambo te ya kibutu. Papsa, t'en fais pas chérie, babati nanga bakosala jamais, bayebama facture oxygène kobalisa ezali momele te. Kinshasa en tout cas nzela eza te, mais donc ezopasola boulevard to ata otelemi barobo wana bakisa na banzela wana baosala su te. Baosala su te. Bato baye nde bayaki wana, toza na avantage kosala te, public emona plein oyo ezalaki eza kaka bon, nakokamwa te eza. Merci na Ingénieur Bravo na bapub azosalela biso Ultima Hora. Angola Ultima Hora. Angola Ultima, omonika nayebi yango. Donc jour na mpe Paulo ezala problème ya bachanson ya bapaulo oya na nsima. Merci à Weston Chibundu. Nazozwa eloko na nga te Weston, eh. Nakita kaka naya mpo nazozwa te ti sikoyo lumière d'Angola azozwa maka. Producteur na biso ya liboso asalaka biso bien, omoni mpo tozala susu te. Donc Paul aza motu moko tolatisaki couronne na production na motu tuna grandeur ya kombo na ye. So abeti nzembo ya don de Dieu, bazocompare mbamo na nga. Bon, réponse bango bayebi so ezosala nde nini. Et puis nabosani te moto pamba neto kaskito tindika chakal bas koidro, bas koidro héritier mvamash congolais sekoya te. Merci à tous ceux qui nous suivent. Merci na bato tout baolanda biso na B Image TV ya boss na biso Yves Mavambo na décodeur Sepela TV. Check. Apesa komba don de Dieu, pourquoi? Ya likabo ya Nzambe. Siko likabo ya Nzambe, bato biso bayembaka Nzambe ya mokili kaka. Nzambe mwana asali. Siko wana eza Nzambe apesi. Parti rumba de ba bando ndima siko mpe na batémoigne mpe non non non, générique impeccable. Nadobaka ye papa asombela yo, obebisi na bikomakoma ya toa mama, obebisi na bikomakoma. Angola Ultima, eu sou contre-mestre. Angola Ultima Hora ne tombera jamais. Biso tout totalaka site ya Elengi Boye avec ingénieur Bravo, rien à dire, cash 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 cash. Eh, nadobaka ye, nadobaka ye papa asombela yo, obebisi na bikomakoma ya toa ye, obebisi na bikomakoma. Ingénieur Bravo, nado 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 nado. Ibrator Piana, merci beaucoup na séjour opesi ya na makambo opesi esika oyo, sans oublier mpe. Mama Laetitia Tudilo. Hein, oyebi ti lelo ba mikolo na bino ti. Bon dia, bonjour très chers internautes, vous tous qui êtes vraiment branchés sur notre émission, émission Conseil 10, émission Vamos Falar, émission Tolobela avec votre servante, hein, Lumière d'Angola, hein, Babi oyo akangi Angola toujours na maboko na ye. Donc aujourd'hui et nous recevons, c'est la première fois de passer sur mon émission, émission oyo bino bomesana kolanda. Tokoyambela bino lelo leader na bino charismatique babenga contre maître tozani awa na Angola awawa toyambaki ye bomonaki bino moko consort ndenge elekaki bomoni ndenge nini tosoli na ba musiciens na ye maintenant ye moko leader patron toza na ye awa na kombo ya Ibrator Mpiana tokosolola nde tokobeta vraiment masolo par rapport ya production na ye avec ye moko Paulo Tudulu na minute oyo toza awa na espace ya Lounge Bar esika wapi mokonzi na biso pe producteur na biso ya kanda oyo ya mboka Angola apesaka makambo na ye toza wana na Ibrator Mpiana. Bom dia leader. Bom dia Lumière Xuxa d'Angola. Seja bem-vindo. Yeah, obrigado mana. Saúde. Tá bom? Ezomonana dejà eza kutu ya koloba ebele ebele te parce que ezolakisa. Ezolakisa mboka oyo yambaka bien eza mboka mboka nalingaka trop mpe balingaka trop. Merci beaucoup. Accueil na yo ezalaki ndenge ntango okitaki na mabele na yo esika mpe motolu ya makambo ya ba contre-maître ebundama ntango mpenza ovandaki to mpe ntango okiti na avion de 17h à minuit baoyo ya yo bazozela yo esalama nanu te. Accueil wana osantaki yango ndenge? Ezalaki vraiment chaleureux. Merci d'abord na babino bino bapanzi sango boannonsaka déjà que bavenu na biso ezoza kala te tozoya na mboka bino botyaka mwa makelele esalaka na bato bayebaki te bayeba. Donc sur ce ntango tokitaki tomona peuple ezalaki vraiment nayaki 0 heure kobima na nga na aéroport ezalaki ba 1 heure. Donc bato bazela yo depuis 16 heures ti heure wana et cela prouve que balingi yo. Et puis mbula ebetaki grave mais babarika ebele mpo bamona nga na aéroport kokita. Donc merci na bango, merci, merci, merci et puis merci na bino bapanzi sango ya awa. Merci beaucoup. Nangi nayeba relation na yo avec Paulo Tudulu parce que ntango oyaki la fois passée Paulo azalaki na posa na yo abi Ibra abetelanga le premier na moi le premier ezalaki fête ya bonne année. Ibrator abi non, tant que Ibrator Mpiana alobi te nakobeta bongo te avec contrat. Mais namoni mpenza Paul atosi maloba na yo mpo boyaki mpenza kobeta, ozalaki vraiment décisif na makambo na yo mpe namoni Paul atosi maloba na yo mpe abengisi yo. Relation nini eza na kati? Biso tokokolisa mwa mayele, tokokolisa mouvement. Donc c'est-à-dire tokokende na balokoso mo boye te. Je pourrais bien kobetela ye mpe nazwi mpe mbongo natie na poche, mais professionnalisme ezosengaki vraiment balongola yo kuna na contrat moko boye mpo oya boye obeta na contrat moko boye. Donc yango nasengaki na ye que ame kotambola na biso bongo. Donc et puis merci na ye mpe apense na biso. Baorchestre eza ebele omoni après refoule après makambo ebele lega na Angola mwa motungisi ya peuple na biso ezalaki awa mais abulenga moto ya yambo ya okitisa bamerci ya okitisa bato oyo baye na batension ya likolo likolo na mwa basusi wana. Donc c'est pour moi une très bonne chose na okoremercier kaka mpo ye moto aponi nga na okitisa mwa kimia na musique tobetela bato. Ok, merci beaucoup Ibrator Mpiana. Ntoni tolobela vraiment bamusicien mingi soki baye bandeko na bacollègue balingaka bavanda epic sana Alvalade balingi ka makambo bandenge na baminene bahôtel minene minene ba 5 étoiles. Mais tomoni Ibrator Mpiana kaka idéologie yango oyo ye ya système kaka ya komikitisa obatami na obi te ngai na ovandaka na Lounge Bar to ndeni? Lounge Bar na si so otali cadre yango osentir que mwa VIP eza. C'est ça. C'est-à-dire Paulo c'est une personne kombo monene mpe na mboka so asaleli omo neti Lounge Bar to asaleli omo boye neti mwa logement hébergement mpo na biso. Dis-toi que ezala mpe na mwa partie VIP. Certes na bakombo ya bahôtel wana otangeli nga eza parmi ba grande star oyo baleki awa baevanda mingi kuna wana wana na complexe te po Yesu kutu mwana Nzambe abotama ndako ya meme. C'est ça. Pour moi eza façon ya kohonorer oyo eza eza producteur na biso ya liboso asalaka biso bien omoni mpo tozala susu te. Donc Paul aza motu moko tolatisaki couronne na production. Donc Paul Tudilu Inventos aza moto ya loué na baidée na ya malamu. Ntango asali siko bor na yabi moto ya liboso ya kovanda na hotel na nga ezala yo et puis na kofongola bar kaka soki ye. Nakosala makambo mosusu kaka yo, donc faut na honorer ye quand même, aza producteur na ye, aza produit na ye. C'est So ça. biso nga avandaka na osala te complexe kaka ya nzuzi avandaki kuna, nga mpe mbombo navanda, non. Donc je préfère napesa lokumu na producteur na nga, mpe producteur na nga mpe apesa nga lokumu, nga produit na ye. Merci beaucoup. Ntango ovandaki mpenza na production ya Paulo oyo, cette fois-ci ntango okomaki sur scène, obi production oyo eza ya nga Ibrator, eza susu te ndenge nazalaki soni, mais oyo eza production ya bacontremaître ya liboso oyo Paulo asali yo sur scène na Junior, osantaki yango ndeni? Parce que ezalaki ya yo moko mpenza. Normalement Junior nabetango aller retour wana, ntongo na wana ngutu sa tonge likolo moko. Sikoyo namoni eza na habitude na nga, donc c'est accoutumé. Et puis nga nazala sûr makasi soki obeta na Lwanda Billet naza 7000 na mwa conjoncture na biso, mais bato baye nde bayaki wana, toza na avantage kosala te, public emona plein oyo ezalaki, eza kaka bon, nakokamwa te. Eza somoni shosha komokamwa kitoko nde mona talatala seka miyebi te kaka kitoko. C'est ça. C'est-à-dire nga nayebi deyaki ezalaka bongo, nabetango kutu ya basatonge ya bamakelele ebele te, mais ntango nakotya mpena bafiche partout, fandeka ezalaka na mwa dimension mpe wana. Ok, merci beaucoup. Tokosolola à propos ya, ok, nini, nzembo na biso oyo ya sika, a docteur. Ah, don de Dieu. Don de Dieu, docteur de oyebi ke bamusicien mosusu bazoya kaka na nsima, yo obetaki, bazoya kaka, bazosila te. Okende wapi après? Deux fois mobimba bazongisa yango deux fois. Omoni, na Congo toza baartiste, bagrand chanteur, baartiste ebele minene C'est oyo ça. bakoyemba mpe bien, mais naloba na nzembo oyo baka napesaka komba don de Dieu. Pourquoi? Ya likabo ya Nzambe. Nzambe. Siko likabo ya Nzambe, bato mosusu bayembaka nzembo ya mokili kaka, nzembo oyo nasali siko wana eza Nzambe apesi. Inspiration. Ekoki, oui, c'est une chanson inspirée. Eza na banzembo mosusu tokomaka, nakomi, ah, nakomi. C'est ça. Na nzembo mosusu eza mpe olali eloti. Donc ntango nabenga don de Dieu, eza mpena likabo mpe ya nzembo mo eyofongola, eyofongola bato, raison pour laquelle omona motu tu na grandeur ya kombo na ye, so abeti nzembo ya don de Dieu, bazocompare mbamo na nga. Bon, réponse bango bayebi so ezosala nde nini, mais comparaison de jour ezozala sans ke natina bango bacompare. Donc nakomi neti unité de mesure, donc eza rumba na tie esali ekomi unité de mesure ya barumba nyonso ezoyembama na komba don de Dieu. Mais ntango bolukaka kotya batitre, ndeti titre oyo ya générique no kilo, oyebi te ke kilo oyo elukela baproblème, babi ndenge bafan mosusu balobi, babi JB apesi yo makambo kindoki, makambo nyonso yango omemeli wana ndenge ya kilo. Papa chéri apesaka nga makambo mpona mabonda. Kindoki ya butu, ya makambo te, ya kibutu, donc azwi charge, aboli yo, okokoka charge wana? Merci, papa chéri aza moto ya butu. Balobi yango. Moto pembe bongo akoma na butu, pembe elakisi da lumière, donc elakisi lumière, donc lokola peut-être nga nde na monde boye nde naozala na butu. Ah, ti makambo nini bazwa Ibrator wana na Ibrator. Leader ya bojana yo moteki na moke ere oyo nsima bakisi. Le réalisateur, bravo, zwa image ya Ibrator na Ibrator Mpiana, toza yango ti ya Ibrator wana na ya Mpiana, ozomona différence te? Mpo ndimaka makambo ye moko, bondimaka ke ya solo JB apesinaki ndoki mpo changement mpe esali mpana. Ah oui, hein, le plus grand magicien ya mokili eza Nzambe. Eza Jésus. C'est ça. Donc soki makambo ezosalama bien tellement, ekoma mpe kisi epa bato mosusu. Ok. Ouais. Parce que générique ekendeni. Bien pourtant Kinshasa, en tout cas nzela eza te, mais donc ezopasola boulevard to ata otelemi, barobo wana balekisa na banzela wana, baosala su te. Baosala su te, babi alibi te bameli supe. Donc esa mpena fo esa mpena comme si bamega kilo internet kilo yango ashitadima ezaka mwana bino oyo nakumisaka Lwanda na Nzambe epesaka nga makambo ya bien. Donc Nzambe epesinga makambo, epesinga animateur moko ayebwaka na partie rumba deya babanda ndima sikoyo mpena batémoigne mpe nene na générique impeccable, esali bien quoi. Merci beaucoup, Ibrator. Et j'en profite à l'occasion de dire merci à ma maman parce que babi journée de la femme, hein. Lumière d'Angola toujours maputa kaka. Merci à ma maman nyonso oyo balingaka toujours Lumière d'Angola, hein. Précisément à ma maman Francesca Bossana, hein, na Suisse, maman Béatrice Ndaya et à maman Elena. Hein, Lumière d'Angola yeyo babi Ibrator. Nga mpe bamare wana nyonso yango mwana beti maputa. Natuta maputa mpona olakisaka ke. Oyo maputa te yiba. Maputa te. Nakili bino maputa. Gabana nde oui. Gabana maputa. C'est mpona olakisaka ya lokumu wana bamere wana totangi nkombo na bakisi su Béatrice Oise, mama ya bamama. Que du bonheur. Année mwa oyo ezala ya bino, elakisa bino ke bo il faut bopusa mayele liboso et non bokóma kosala ba n'importe quoi na bavideo ya WhatsApp, bavideo internet. E bokolisa mwa mayele, bosunga biso mpo politique na biso echanger déjà, régime mpe changer. Bomi kotia mayele mosusu mpe na kati ya politique na biso na force ya bamama. Toyebi ke bino bobokolaka biso, donc napambeli bamama nyonso. Merci beaucoup, Ibrator Contremaître. Maintenant, nous allons parler de quoi? De l'album, hein? C'est pas sorcier. C'est pas sorcier. C'est pourquoi? Eza kindoki te, eza nango se kala te. Kala te, c'est pourquoi? Shusha, omoni ka nde natiaki donde donde de elakisi eya pena, eya pena clignotant, lampe témoin eyelakisa tintintintinti bongo mo ezokota osokaka ndenge ekota na virage, ebetaka boye da nazoya. Elingi olakisa ke c'est pas sorcier, ezala babongo eya barumba mikolo, eza barumba mo wana eyebima kala te na ngambo badati te. Mpo moni la technique aussi a ses caprices. Okoyoka na boye na ingénieur, ingénieur ayebi soki ete master ezosenga na pusa na su na bambula boye, donc totravaille kaka. Ils ont combien de titres? 10 titres. 10 titres. Combien de génériques? Deux génériques et puis na wi rumba. Osali featuring te? Featuring eza moko na papa chéri Ben Adam. So nasali na ye te, ntina na ngai yaki contremaître mpiano eza te. Okopesa biso mwa elengi moko moke te? Te, babongo shusha nzembo ezali bango rumba gospel ya nzembo Nzambe. Po omoni to nabeta cercueil, soki nakoviyanda cercueil nangalo sœur mo mpena ya église, sœur en Christ nde toloba. Abisenga bi tonton na yo nanga moto asambela sambela, mais jour natiaka nzembo oyo naoyoka yango comme otiango kaka na chambre na nafana lala to so nalamuki, ekomi nde adoration. Siko abi mpo notiaki yango maloba Nzambe te, abi ekoma yango toko moso pasteur otanga na finika rek e na finika stop. Ezo mpe bayoka biso bato ya mokili, mais tosalela bo mpe banzembo ya Nzambe. Yango na bi rumba gospel ya nzembo moso, oyoki yango boye nde ya Nzambe, soki yango boye ndenge nzembo esangisi kaka na bachrétien na bapaya. Parce que baalbum ezobima, bozoyembela mingi babolingo, bozoyembela mingi lipa batie manteka, nayebi te. Omoni teme mpena eza te, ebetanga. Nayebi te tozongo te. Betanga judo boyemba bien te. Yango moni toyebi mpena na banzembo mpena ezoloba, tokoyemba bolingo. Omoni ngai nayemba bolingo, nayemba kaniaka, me nayemba bolingo na formule mo boye, naolobela mbongo oyo ebomaka babolingo. Ali na kati ya bolingo nalakisi bato tolingana ya solo, tolanda mbongo te mpo ekabolaka bato. Ouais, donc toyemba wana baformule ebele, toyemba babolingo te ke bachéri matisanga simbanga dietanga, non. Merci Breton. Okosalanga eloko moko esepelisa papa chéri de ma part, mo eloko moko ya bien esepelisa papa chéri. Papsa, t'en fais pas chéri, babati nanga bakosala jamais, bayebama facture exagéré, kobalisi ezali momele te. Merci aussi à Bernard Bissalou, Bernard Bissalou. Et merci à Sami de Vandame. Hein, Sami de... Et pour bandaki nazoka Dada Zolana te. Oh, Dada Zolana. Michel Miguel Bokobo, boss. Et puis nabosani te moto pamba neto kaskito tindika chakal bas koidro. Bas Koidro. Bas Koidro, héritier Vamash congolais sekoya te, Mave Mavemba Boatis, le jeune lion. Wana bato na nga. Nabosani mpe te Souza Alberto, Alberto de Souza, donc yayo yango wana W kuna levenganga babe mwamba, baza ebele, baza ebele bato na ngai. Merci. Gishana Firenze, babourgeois kwanza. Bazanga. Papi Mombongo, moto mone magique. Serge Bwana. Solution Dani wane mobali, baza ebele ebele, Shai Ngomba. Et puis la vraie, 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 vraie contre-maîtresse, Ombia Bernice. Bernice, tout. Ok, contre-maître. Est-ce que na kin pe nayebi ke oza no contre-maître? Quand on parle de contre-maître, c'est contre quelqu'un. Mais na Congo mpo ozalaka na ba contre te? Ba oyo ya yo, eh, ba musicien na bino. Est-ce bato bakanisi nga nasala contre moto mpo nazala contre moto? Yo bato basalelanga ba contre. Yana ina ba oyo yo même moral bazalaka. Te, omoni, balobaka libende eza makasi, ma moto elembisa yango. C'est ça. Moto mpe eza makasi, ma mai eboma yango. Mai mpe eza makasi. Nasuki kaka wana. Sadani olobaki. Mai esalaka nini? Ya makasi esalaka. Mai ebale mpe ekaukaka. Oui, mais nyonso te. Kausa ebale eza. Ekausaka, c'est-à-dire mopepe mpe ekausa mai. Mopepe mpe, Jésus mpe atelemela mopepe. Donc c'est que makambo nyonso wana, Jésus kaka moto asukisa yango. C'est ça. Donc bato bacontraka biso, mais eza force oyo Nzambe aloba. Et puis na mokili balobaka: l'homme se forme devant l'obstacle. Donc moto amiyebaka ntango akomi omona badifficulté, so ntango baotya bakale, ye azosurmonte bakale wana nde azomikolisa. Donc so batikeli nzela polele, faut pas. Donc nga tozwa bango mabe te, tozwa bango mpena logique ya mokili quoi. Logique ya bongo shusha. Même yo boye, bato mosusu balinga tosimba micro boye. Ebele. Jamais grave, bravo mpe baolinga te, azalaka boye kaka komona ye liboso. Donc bato wana baza mabe te, basala bango mpena bazalaka. Eza na basoda mosusu bakenda front, basoda mosusu bazalaka bacouturier ya batene bambila, masoda mosusu aza pasteur, donc mosusu aza docteur même ya basoda. Basoda nyonso te basimba minduki. Ok, maintenant nga na kopesi nga réponse na nga te na bi contre. Balobi bazali. Bazali. Ata bakombo te, esalaka mpe bien place azali. Ya Ntimba, ya Ndombasi. Nabi baleader congolais, yo otanga ya dada azalaka ala baleader congolais oyo ozalaka bango même moral, oa contre bango te? Ozalaka contre bato tout? Oyo nga nazala contre? Ozalaka contre bango te, ozalaka même moral na bando otangelo yo na Fally bwaka même moral. Nga bautu bamusicien congolais, tout, tous les musiciens, moko kutu tobebana nde azalaka te. Ok. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Et je salue aussi vieux na nga Papi Sika na Irlande. Hein, na Papi Sika. Na Irlande. Et je salue au Bossan maman, ce mois de la famille, de la maman Fanfan Bossana. Maman, maman Fanfan Bossana, ah, maman Bota, hein? Suisse lumière. Suisse lumière, lumière. Suisse ekanga, donc moi ça qui tourne en Suisse, le roi maman na nga te quoi. Donc na pesi ba gros bisous sika ozali vraiment. Si anniversaire ya Ibrator, souvent anniversaire ya Ibrator eyakaka na Angola, ekweyaka toujours na Angola. Ya tour elekaki ndeni a na ya tour oyo vraiment ezalaki na biso, ezalaki nde ebale ya champagne, c'est-à-dire non pas vraiment akomo torsionné. Oyokaki yango. Donc ekoma mpena babi merci nga na elongo esinalangaki ozala mboka na. C'est ça. Donc loba pangola toyaka ekolo, toyaka eloko moko, toya biso to bakongo quoi. Donc toza eloko moko, donc eleka bien. Merci, merci na bato bakotala biso, merci bato bayo bakofilme biso mpo bazwa vraiment mwa baextrait ya baimage. Ekenda mpena bien. Merci beaucoup Ibrator. Alobi merci na bino nyonso baoyo bozalaki vraiment na anniversaire na ye, boassistaki, bopesi ye makambo oyo mboka na ye. Bopesi toujours chance, ezala liboso te, ezala suka te, aza wana, aza nanu mobesu, aza nanu mobesu. Merci beaucoup. Mot de la fin, mot de la fin na mot de la fin, nalingi bino trop. Merci mpona peuple angolais oyo baoyo porte nga forte na baproduction na ngai. Sur ce, naopesa mbote na Dada Zola na ya Dada Kongwati Sébastien wana, papa na ngai mpena quoi. Donc Kongwati Sébastien ya Maneli Kazibula aza na chanson na disque oyo, donc coup de chapeau na ye. Et puis natali mopanzi oyo, natali Paulo Tudilu, sénateur. Donc on dit Paulo nano tozali, tozali quoi. Non, bayembi te, on dirait bakosaki ye mwa moke. Oui, non, bayembe mpena mpe. Donc jour nayemba mpe Paulo, ezala problème ya bachanson ya bapaulo oya na nsima. Merci na yo Shosha Lumière, mokonzi ya bamare tout, mokonzi ya bamare tout, ameti ya awa ye moto osimbi makambo awa. Merci na Jana, bravo na bapu bazosalela biso Ultima Ora. Angola Ultima Ora. Angola Ultima, omonika nayebi yango. Donc merci na bamusicien na nga, courage ebele. Nayebiki baotala nga Alvarito, oyo otala mpe ngai Alvarito, Alvarito. Varito Solo bambote mpa na ye. Donc napesi manager Armand Ngila aza na biso awa. Et puis nabosani te Isaac Mayi, l'homme à la barbe blanche. Merci na ye mpona baservice azo rendre biso awa. Kin 24 ne tombera jamais. Et puis toza na collègue na ye mpe Magali Sisi, mama Damel wana ya ye kutu, malgré yo okotisanga ba couleur yango te, okotisanga nayebi te soki okanisi na bomi to nde. Merci à tous ceux qui nous suivent. Merci na bato tu baolanda biso na B Image TV ya boss na biso Yves Mavambo na décodeur Sepela TV. Check. Merci à maman Béatrice Ndaya, merci à maman Aimée, merci à maman Solange Wawa, hein, na niveau ya Paris, à Mandoi na Londres, à maman Tongo Yvette, à Charlotte Makese, voilà ba maman Lumière d'Angola toujours na niveau ya Paris et à Jenny Maeta, hein, nazozela toujours colis wana oyo tie na agence La Grâce, à mon président Munyanga, hein, babi agence La Grâce na niveau ya Paris, Belgique. Et merci aussi à Diogo Igor Kayala, et si vous allez vraiment Diogo na biso ya yo wana et à Grand Gol Elandu, hein, équipe nationale ya mboka. Hein, merci à Kaskito Motopamba, hein, Neto Motopamba, merci à Weston Chibundu. Nazo muzolo na ngate Weston, eh, na kitaka kana ya po nazozwa te ti sikoyo Lumière d'Angola azozwa makambo te. Bernard Bisalu, Sami de Vendôme, Malu de Vendôme aza na biso na mboka, Malu de Vendôme aza na biso awa, Fabrice Ntieka aza na biso awa na mboka. Merci à toi et merci aussi à Manassé Bokonga, mon fils, hein, le fils de Lumière d'Angola. De gros bisous à toi, mon bébé chéri. Canal 119, B-Image TV. Hein, babi canal moko décodeur et salamate sepela avec boss Yves Mavambu, hein, yonde makambu tara Lumière d'Angola les karabat bazotala ye, c'est grâce à toi. Donc ba gros bisous, ba gros bisous à toi vraiment Yves Mavambu, je vous aime. Et merci aussi à Bravo, mon réalisateur, mon caméraman préféré. Oh, moi j'aime beaucoup. Et sika na lingara partout, hein, motema Lumière d'Angola les ara toujours pas. Bravo na lobby, bo s'abonner toujours na compte moko YouTube oyo ya Angola Outma Ora. Check check, je vous aime, bisous. Et à Paulo Tudilo.